Bonjour, bonjour, bonsoir, partout où vous êtes dans le monde. Et je vous salue, je vous salue vraiment, vraiment. Euh, ça dépend de l'heure que vous allez regarder cette vidéo. Bonsoir, bonjour. Je viens faire cette petite vidéo vite, vite, vite fait là. Juste pour encourager toutes les, toute personnes qui a aidé cette dame Peignel à réaliser les montants. Parce qu'elle vient de réaliser les montants qu'elle cherchait. Elle vient de réaliser les montants de 12 000, plus de 12 000 maintenant là. Elle vient de réaliser les 12 000, regardez, elle est dans les 12 000 quelque chose. Elle est déjà dans les 12 000 quelque chose. Elle a réalisé le montant pour continuer à faire la thérapie de son fils. Donc, euh, c'est une, vraiment, une lionne, une maman. Oh, on a des babes, une maman. Vraiment, je viens féliciter cette fille-là. Parce qu'à est la communauté, qu'on parle un peu, nous parlons un peu trop. Mais...

assurance nae maladi esungaki ezwaki nceraine parti ndenge toyebi kaka na bahopitale mme ya bapoto awa eza na baterapi mosusu par exmple oyo oyo baasirere bazwaka te basirerenbo bzk yango tnerope mai bato bazalaa ka rapide mpona kofinga atangikutu ata mambo wna wmotoyo atangakiy oeayei kosenga oh, mbongo ye moto boye na boye ye moto moko alingaki afinga peniel te soki baoyo batangaki eh, message atiaki mpona kosenga mbongo wana donc eh, ele aréalize ceq elle voulait susini ezalaki azwa 1200 mpona kocontinuer lesi, lesi eh, mwi oyo etikali yempona mwana na ye eh,

y a beaucoup il a y star yamouné na zapé na million a boute na des fonds moins y a vingt-quatre lazoaki ceux qui ceux qui dit million et je dis vraiment félicitations pour Peniel elle a réussi elle a à récolter douze mille a déjà na douze oh y a pour continuer thérapie oh my god quand on continue la thérapie à moi, 12 000 moins Yango dans, moi, moi, il y avait il y a, il y a 72 ans. Elle a totalisé 12 000 et c'est déjà 12 000 quelque chose. Donc, elle a réussi. Ça, c'est une maman. Ça, c'est une, mama une femme qu'on appelle maman. Donc, malgré son âge, elle s'est dit non. Malgré qu'il y ait banana, elle s'est dit non. En tout cas, je dois demander. Je dois faire récolte d'argent pour qu'elle continue. Bah, ba thérapie a mwana nanga parce que son enfant aîné avec avec un défaut c'est son colon vertébrale et puis elle s'est dit il faut na, na récolter mbongo pour mwana nanga c'est c'est ce qu'on appelle une femme une femme africaine et c'est ce qu'on appelle une lionne lionne a zalaga mdumo kwa linga komona ba na na pas cité lionne a kipakateke o soki papa s'est so dit que maman s'est lionne peut s'otaliser soki botali ba na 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 groupe à ba lion ba lionne ba te ba kenda ko, ko ko luka ko luka bilo ko li après na bana ba na bango

labolingo ezali ezalakamaasi pey maasi mais elnousa montr que c'es aiment un mama lsba a accepté kosemilie ayebi bie comunauté na biso ezala lokla baomunauté mosusu t pa bso ata likambo eza ya malamu ndenge nini totournkayangobatoyo bazlabaargm ba, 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 ba mosusu bazanga te atosli liambo ya ndenge nini batoya baargm mosusu bznga ba ti se vers son enfant alors bin non so ceux qui na sali à côté moi nananga ako a coti qui donc bravo bravo à la fille bravo malgré son âge mais elle a agi comme une vraie vraie maman eh, les na tanga qui eloko na nae wana les na tanga qui bilogo ko a koma qui n'instagram j'avais eu pitié na lo ika ka eh hey, na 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 communauté na biso nebo bo c'est comme si j'avais raison

demande na ye alobi mwanana nga azanaproblème o tosi todepanse boyoye leta asurance eeide ngai juska nivea boye alors swite oyo oh, etikali ifo nga moko soki tosali yango te mwana akotikala na handikape akozala problème ya kotambola atangaki mpe nkombo ya moto moko asungae te ezala bongo basalakango bato ebele basalaka ngo basare kutuya minene basalakayngo a ya mboka na bisoauti ah, kosaano mwana naye abotami na problème ya, ya care abotami na problème ya care bazalaki na bezoin ya eeas dx u ele0mill euro aasali demandecolte de ya, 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 ya fond esalamaka eza teke ndenge namona no bato bazokomae omoniorgeemioorgmemie atangi kombo ya motu teke yoyaka kopesanga asengi mpo mwana nde azana problème aexplike prndengeaexplika baproblème banda kala mwana mwasiyo ayynobmakmo na bango na frère ik aexle mannbotana prolème nal maitenant aexpose yango alobi oyo aza na motema malamuapesa oyo alingakparceel

C'est une femme à féliciter. Et puis, ça n'a pas fait 48 heures. Elle a réalisé les montants qu'elle cherchait. Elle cherchait 12 000. Elle est dans les 12 000 et quelque chose maintenant. Donc, c'est une femme à féliciter. Donc, Péniel, c'est une femme vraiment courageuse à féliciter. Surtout pour la première moi non C'est une femme forte. C'est vraiment une maman. Elle nga une monnaie qui a une monnaie qui est très forte.

akiti wat parceque motu oyokutu azokomante wana soki ye asali recolte ya fod nandimi te baopia ye parce que bayebi ete so ba ba mais lafie peniel ayebani na cominauté ayebani c'est pourquoi lere asali yango tomoni mpe na moins de, de 48 heue akokisi moto oy abandei koluka 12 ekoki dejà bravo bravo peniel oza vraiment une lione c'est sac on appele une mama amoni problème liboso naye aza na model ako ozwa solutio te cee jedoi faire nasenga asengi mpe yo te yo mutu ozokomante asengi yo te alobaki bato oyo baza bakoki kosunga bafan ba naoyo balandaka ba ye parceke aza na bafol o ebele alobi bato oyo balandaka ye ya koede mabotami na problème epui aza na mbongo yango te hmm? autiutuoostelelo eh, autiosteoyoauti koposte ko, ko eloko oooyo frer aik akomeli ye alobi uh, okokolisa bana na kosenga te bastar basengaka bongo basengaka bato ebele kutu bazaposibilit te bapesaka ba problèmna bangoona moo boyemtuy eyebani de anabango asengeli ye ezalaka na yango eza eza taini message oyo aposte yango ya pas longtemps aposte yango frimik akomeliyeakomelyeke kokolisa bana na, na mbongo, yaku, yaku, yaku tandra, me, te, esa, mbongo ya kotndem yaosenga te eza mbongoesngekokolisa bana tebsoli ys2019 nde basololaki yasua sikoyo toloba esali inane basololaka tebfbavivre ta mosu pe atindaya mbongo te akozwaango wa asala kindumba soki bomonaka ake na hotel aye bakangiye na mobali epe ekopesa explikatio kete sio aza na probleme ya terapi yango wana nakendaki na hotele na mutu mpo apesanga mbongo wana nde elingaki abimaki ozosala yo mutu ozalaki orgeese okiti ndenge nini

A sengiote, Yo a commenté que oh oh akiti eh, tout ça orgueil et fouta kate, à sengiote, a, sengi a sengi na bato ba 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 fola kaye, a sengi na bato ba landa kaye. Et puis elle a réussi à le faire, donc c'est une femme à féliciter. Bravo peniel. bravo peniel. Poba fille, mususu na âge non on a linga kia fanaka mo lela lela, akomo komo la bato na ba privé, akomo linga bami bali abato, po ba kabelaye. Mais ya lobi non j'ai quand même des fans, j'ai les gens qui me suivent. jlegen soki nati loko bafolo yaka yango bakomaka alors akomi kuna na page ne po soki ezalaki e azosenga kaya kosenga alingaki akoma yango na page ne te bapage nyonso oyo bozomona oyo bl bakende kozwa nde na page na ye l napas ecri akomelaki pageta akomaki na instagram na ye akomi na twitter na ye donc alakisi force na ye alakisi ke qandmême nmama oyo mpe ayebani epuis autilize koyebana na ye wana mpo na kocontinuer baterapie ya, ya, ya mwana na ye entoukas bravo penie ceunemme ya félicité basi ebele baokokango te parceke ebele nano bayebani te epuis dede bakozwa courae bakolata courage oyo te ayebi bie cominté na bisoke mafinga nde mafinga kotonga ndeotona ko baproduiraka ba, ba, eloko jamais pas tout le monde et parle de quelle de quelle la majorité ou d'une cinquante pour cent bah pour dire la araignée sautée la kana na esprit ya ya quoi oh mon dieu ce qu'on a d'esprit critique au temps il n'a pas pour na bacon mais pourquoi il fait ça tu vas trouver que après ce qu'on devait copier ça bah qu'on ça la analyse combien qu'on qu'on na clavier na yo négatolo bah combien ta clavier na au réfléchir na mets-toi à la place de cette personne là papa et moi na naie Ma photo na bani nae yango biloko a posté na a posté le na Twitter nae yango Batika ka numéro de téléphone ya mobile nae batika depuis l'année année passée 2019 c'est à dire baza na baza ba contacté depuis 2019 mais quand elle a posté y a besoin en bongo ya ya thérapie à c'est la même personne qui l'écrit c'est la même personne qui a posté pe na Twitter c'est la même personne donc le papa de ses, de ses, de ses enfants yaba yaba na nemi balé a komelié que c'est de cette façon que tu veux élever euh, tes enfants na ko tendre meli kolwa bas kolwa bas vraiment okomi ça déjà star aza star donc azo profiter ce qu'on a qui star na yé a sali récolte et à fond et salaka et sala maka ba star ekuto minene ba sala kango parce que eza mabe soki a komeli mutumako boye na privé tinde la ngambo on problème c'est ça le problème a komi ango aessengère na naye abwaki na instagram na ye ntan ndenge eningisi mokili na instagram na ye akomelakiyango m e, mt boyetaláyaotinelanabongo te akei mpe na hotel na mobalitempona olua mbonoaa t autilize kaka oyo aza nango ndenge nzambe atunakimoïse atunaki tiaku entetemain nazana bat ye pe atalaki k e

balimit ezali donc um, bana oyo toyebi bango tomonaa bango na, ba, na facebook naye tomonaa bango na, na bamessanèr na ba naye apostaka bana naye na ebonosta bango epi toyebaki ye ke mwana oyo siza na a amekee ameke, ameke. ezosimba te mbongo esili ye akoutlize nini

asengi no na ye mutu mokoteztkolelelayo ayikosalavdo ndenge ndeo bsunanga te aposte na eloko napae naye andi nayeastyangobatosikybaaaaorna koyebanaye na, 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 koyeba na, na papa ya bana na ye ata soki fred ik amoni yango mabe po mwasi nayo akomananiv osungaka ete parcebozoltbololaamn

chaine moko boye ya youtube nde bake kuna epa na yo olati mabe okómi kolela nde ozolakisa sikoyo mwana nde siko bato bakosunga yo ma ye autilize page na ye moko apartir ya page naye bapage nyonso ekti kuna bake kozwa informatio zonzambe att ttemn mama tabit azlaki

pour que oh Oh, oh Lucas solution à problème même comme Bozana ngo. Qu'est-ce que tu maîtrises bien Potentiel mini à Ngoza Cette fille quand elle écrit quelque chose, on pense à une explication en carte, elle aura bien accoma bien. Donc elle est d'abord intelligente. Pour elle quoi comment qui peut n'a qu'osernga mwana n'a ngo. Tout le monde pensait à tanga qui a oké comme oké co fingeti. OK que tu co critiqué Elle était bien claire, a expliqué très bien. Pourquoi vous êtes en bonana? Et ça te, moi, ça malade sa 12 minutes traité. ça fait des mois et des mois. Ba Ça fait des mois. Je crois que l'enfant avait 9 mois. Moi, Neba bandaki therapie. Mona Zakina 9 mois. Aujourd'hui, cet enfant a 17 mois. Donc ça fait 8 mois. Abimisaka 350 par jour.

azongaki na sice na ye azongaki na koyeba nacounaté eleutilie al autilize sa, sa? bandeko nawobk na vie soki oyebi eloko ozanangona maboko te <laughs> o bndloluka bandoki na famil yeba eloko ni potentiel nini oza nango la pare exprimer la file ayeasokaomi eloko na page na ye mpo ana aza bone ku soki aomi eollatalaki j'ai ma page alors pour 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 na ko soigner je vais utiliser ma, la même page a utiliser quand même petit 20 utiliser ma même euh, instagram là a comme expliquer expliquer a comme qui monte a, exemple, a, ramonte, a situation depuis Abanda, banda depuis mon azana 9 mois mais il y a des gens qui viennent eh au souki au monde place au souki au monde place et mabino ma moi parfois je me demande hey, ça c'est quelle communauté

toboyi te frèrmke moto amemaki se, seclar azalaki mobali nde basali 4 ensemble ela profite de ça abimi na kati kuna me azongi na eloko azongi na, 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 na moto na ye azongi akomistarya communaté epuis aswanyaka yango bien mpo etikala yango avantage atali qeejt

po nakofere sagnye moananga nakotize ka sikse bakele omoni makambo basalaka ngulungulu teyebaka nano je qua entre meme po nzambe atunaa kuesketi te entre teme pour tebenir 1200 ayambongo muke tea eh?

mwane bazosoagnye kitoko terapie ezokontinuer tii tokomona sio abandi kotambola ekokoma kaka biso okumisaka nzambe epi tokoloba bravo inmamac bato ebele baza na bango te seinmamala regardeemna bandeko soki oyebi ptentiel na ye oyebi eloko oyo osalaka bien te osoki oyebi eloko oyo osalaka bien mpenza

nakoka soni te mpona mwana nanga parceque responsabilité yamwanaeza namotur ya ye ye na fae baza banzambe ya banaoyo na kati yamokili ela utile so inellincelautilize eqentre semai aza na page aza A -a na elogo mosusu tebn anda inabundi panda is namoniaa sukaaitenanerenndemoto atnaka naosala ninicee

Mais malgré ça, Isaac va te beaucoup critiquer. Mais Pénéle, moi je je je, je suis venu faire cette vidéo pour te dire que tu es vraiment une maman. Et puis félicitations à toute toute personne oyo ba soutenir moi na masiwana. Et puis félicitations à toute tout oyo ba zoti na lai ba message d'encouragement. Moi je je suis parmi bato ba pese ba message d'encouragement. En tout cas Pénéle, tu es vraiment une maman, tu es une lionne, tu es vraiment une femme noire, femme africaine, tu es bâtie. Pour que la thérapie à moi na e en zélate. il faut continuer à ce soit ba soin. merci beaucoup antoukas tiemlion atonage tiaregarde ueceque ji entre teme, ma tête, mes mains naza na mbongo te mai je matete ja mes fane je ma page bato basuivakanga kuna donckoyeba odékante eloko wana vitevite fela ilfa zalaka moto oza mayele bato bosange balekababandikolea boye ae onaboyyesatowanati bakoya kotonga yo mais utiliepage na ye

Et là que c'est fan. Et là est-ce que les gens qui la suivent suit à voir Bango réagir. Merci beaucoup bande tout critiquer. En tout cas, nous allons qui à problèmes na Mike et t'es ba souka na nzela na na C'est elle qui garde les enfants. des problèmes tinda tinda a posté solo na frère Mike souke kina zala kina na août année passée 2019 c'est que est en contact, mais dans la e, minute e, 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 où on a attaqué une maman il faut chercher une solution et là regardez qu'est-ce que j'ai entre mes mains et là on est dans mes mains et pas Mike et ça c'est quoi? alors j'utilise ça coyer bas utiliser l'eau qu'on e tant réel et ça la donner à tout le monde et ça quand on a bateau nous avons des potentiels un ça mais pour y bas utiliser il faut un mutu et ça là

abwaki yango na media mpo na bato oy balingakae mpo na bato oy balingaka bana na ye eh? mpo na bato oy balingaka papa ya bana na ye eh? esaa resi bravo tien mama afelicite bravo peniel merci